Shalom, shalom, peuple de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Maman Rose Esther Aël Soussou. Liboso na bino po tokoka suko exhorter muke. Tokoka susu ko sala appel na bana na Nzambe. Kutokoka lisusu koloba muke de la part du Seigneur Jésus-Christ. Nzambo akufela biso na ekulusu alinga biso. Lelo su tokoloba muke lisusu pona tina kombo na Yesu. Pona koluka susu kobikisa milimo na bisika ebele po lelo penza na mikolo tozali na yango ebele baza kosusola kaka te ebele yango tokotika pete tellement ke tolingi bango mingi lola eza kitoko pona mutu nyonso lola eza mboka malamu pona molinga mi nyonso mwana na Nzambe nyonso akota lola yango na ngonga o tokotika moma biso o tolingi kopase liboso na Yesu Masia na maboko na Yesu tokobondela. Éternel Père Saint Papa na tomboli bonzambe na ona ngonga oyo na Yesu kokumisa yo mobateli malamu Nzambo ayebi na kobomba biso po tokoma su mokolo oyo tika kombone ku mama papa tika kombone ku mama tika yo meyo zwa lokumu papa po ete liboso na yo Seigneur Jésus moto moko te akoki na koloba noto wi osalaka oyo lingi bongo na tina na yango Seigneur Jésus olingaki ete biso tozala na mokolo oyo po tobakisa susu un plus ya connaissance ya koyeba ndenge nini kotambola na yo opesa biso makasi opesa bandeko nyonso makasi opesa bao nyonso bazwami mosika na pembeni Jésus makasi makila na yo sanctifie biso papa esukola pe moma oyo tozwa kimia na mitemo etukami na mitemo ezoki eska bandeko baza kolela Jésus opesa kimia po yo nde mopesi na kimia yonde mungango aswanyaka bablessure intérieure yango na ngonga o Jésus totomboli kombo na ope totomboli yo dans le nom puissant de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Amen. Lelo Maman Rose akoloba na bino l'importance d'avoir Jésus-Christ dans votre vie. L'importance d'avoir Jésus dans notre vie. Moi et toi. L'importance d'avoir Jésus. Oyebi ebele ba neglijaka ndenge nini moto akoki koyamba Yesu Masia na bomoi na ye bazwaka tango te to bazaka ko négliger balela Jésus est tellement important molinga mindeko kati na Yesu ya kozala na ye na bomoi na yo ya ko s'accrocher na ye ya ko yebisa que Jésus-Christ habite en moi. Jésus viens Jésus le roi, viens occuper une grande place dans mon cœur. Je te fais une petite place, Seigneur, viens rentrer. Viens Seigneur mon Dieu, occupe-toi la première place et le reste soit derrière toi. C'est très important. Important deko. Oyebi koyamba Jésus-Christ na bomoi na yo elingi koloba yo za kosala nzoto na yo temple de Dieu ozo sala bomoi na yo ezala occupé na Jésus-Christ de Nazareth le tout-puissant. Donc tango yo za koyamba Jésus-Christ de Nazareth na bomoi na yo yo za kosala ke nzoto na yo ezala habité par le tout-puissant. Jésus azala au contrôle ya bomoi na yo na makambo nyonso eza invisible peu visible. Bato basosola kite batikala ba corps terrain. Oyebi corps terrain lingi koloba nini ndeko? Corps terrain eza corps oyo moto nyonso akoki kosakanela ngo ndenge alingi. Les esprits impurs aussi peuvent jouer avec ça comme ils veulent. Bakosakana na nzoto na yo parce que eza corps terrain. Botalaka ba terrain vide. Oyo ezanga clôture ezanga portail. Oyo ezanga occupation ata elembo moko te même si ezali terrain ya moto
mais tango atia yango na valeur te aprotéger yango te eza terrain vide sa protection. Bana bakotaka mpona kobeta bale, bao balingi kosakana bakotaka, bao balingi konena bakotaka, bao balingi komela makaya bakotaka, bao balingi kaka kokomisa yango esika moko ya bamasanga bakotaka, pe basalaka yango ndenge elingi. Epi na suka bokomona terrain wana eza bosoto, terrain wana eza salité. Et puis, eza même pas si bien sabino que ce terrain est occupé, appartient à quelqu'un. Bon, on dit matin, on dit mandeni. Parce que au komona ba terrain, oyo ezwami na bakolo nango baza na mayele, même si eza na ndako te, akosala ngo clôture, pe atie portail. Cela veut dire ce terrain est occupé. Mutu azana droit ya kokota kuna te ya kosala n'importe quoi. Ndeko molinga mikati na Yesu. L'importance d'avoir Jésus-Christ dans ta vie, ozotia sécurité na bomo na yo. Oza kotia sécurité na kati ya bomo na yo. Ozali mutu oyo milimo koki kokota ndenge elingi te ndeko nanga. Nous sommes sur la planète Terre, la planète le plus mauvais de toute les planètes. Eza planète ongana otovandi. Ce qui totali na Apocalypse 12, hein, de 12 à 13, à 14 même, zokoyeba nini, Bible elobi na biso. Réjouis-toi, le ciel, réjouis-toi. Car aujourd'hui, Satan est descendu sur la terre et malheur à la terre. Car Satan est déjà descendu avec une colère ardente, violente. Ndekonanga, tu vois sur cette planète, eza planète ya mabe makasi. Po eza planète au Satan akita. Pe akita na kanda. Eza planète oyo makambo spirituel eleki charnel. Donc soki yo zokoyeba litomba ya kozala na Jésus-Christ na bomo ina oyo ya koyambaka ye mikolo nyonso lokola mokonzi pe mobikisi te oza moto na pasi. Oza moto na kolela parce que yo oza ko comprendre te ou parce que yo pe olingi no ko comprendre te ou parce que olinga makambo yango parce que oza terrain vide. Oza terrain sa protection. Eza mawa tango mutu aza corps terrain. Corps terrain oza ko recevoir milimo ndenge na ndenge. Oyebi bato ebele lelo bakangami na mabe ndeko nanga. Lelo tozoloba mokilio ekomi mabe leki, méchanceté leki, boye leki, mokilio. Mais botala malamu. À qui on a de problème? À nos frères, à nos sœurs? Non. Aux esprits impurs. Oyebi les esprits impurs. Batele makanaba virage. Batele maka partout. Yo wana ozoyaka. Yo corps terrain. Oso uti kindumba. Oso uti komela. Oso uti koswana. Oso uti kobunda. Yo lingi kososolate. Oza koyaka. Démon esprit impire. Atelema kiwana. Asaye nini? Akoti. Akoti. Akoti po bango baza ba esprit, baza na besoin accord. Alors bakoki kokota na corps au Jésus-Christ de Nazareth azo regnete, bakota kana ba corps terrain. Akoki pe kokota 4, 5, 10 bakoti basali ndako na bango na kati ya nzoto na yo okomi incontrôlable. Bakoki su ko contrôler yo te. Mutu akoki si ko supporter yo te. Nde yango bozomona mabeleki. Mabeleki. Batu bazoyoka su te. Esprit impire ayoka kate aza matoi te. Ayoka kate. Ye abengami mal. Okomona mutu bozaki ne bien.
Mukomsu bokuta na boy. Aotalo lokola yebi yote. Deuxième personnage. Esprit impire soka koti na kati ya mutu. Asalaka o nyonso esepelisaka batu te. Po yaza le contraire ya bien. Okomona mutu mususu. Atalika mwana salaka eza mabe. Bozo pekise aoyoka te. Les mêmes erreurs. C'est le même erreur ya salaka. Le même problème. Yango kaka ya salaka. Olingi oyeba mutu aza na kati ya ba esprit impire. Basenga pardon te. Même si asali yo mabe. Aosengo pardon te. Bango bayebi bolamu te. Bamikitisaka te. Ata aza mwana oyo boti. Osala e bien ndenge nyonso. Ako reconnaître ango te, bazaka reconnaissant te. Esprit impire eza ingrat. Yango moni bato ebele, bakomi ba ingrat. Bakomi atosali ebolamu, po azongiselo mabe, azata na tina te. Aokakile yo te. Akobosana ne bolamu osalaki ye. Bazana facilité ya kozwa mabe na bango alatisi yo mutu amalamu. Ndenge kaka 2 Timothée 3 ezolo balabiso, ils deviendront les ennemis des gens du bien dans les derniers jours. Baza batu oyo bakomi possédé, baza batu ya ba problème. Basenga pardon te, bamonaka mabe na bango te. Ba reprochaka bango te. Soko reproche ye omemi ngambu. Et pour na bango bazo vivre na le contraire ya bien. Oyo tu eza mabe, eza malamu bakoma possédé. Esprit impire na kati na moto. Mutu penza ya malamu, mutu azaka malamu, un moment donné, bozo saisir ye lisuti. Azaka kolata malonga mama monene lokola nga akoma kolata bakona libumu polele. Bibi na bina oka susonite. Akosala makambo bae baka sonite. Eza esprit impire kati na moto. Yango moni bibelo zolo banabiso elobi. Tu n'as pas de problème avec ton frère que tu vois, mais à celui qui est à l'intérieur de lui. Qui est à l'intérieur de lui. Parce que c'est l'intérieur de l'homme qui fait l'homme. Mais tango bozo mona mutu na libanda. Esprit impire na kati na moto. Esaka misale ebele. Moi so azaka respect. Mobali azaka mobali posé. Mobali respect. Akoma milangwa bibina bina. Boko kute na banganda balati sa ye liputa na loketo azo bina. Oloba nini. Aoyoka te. Bokoma ko se poser ba question. Akoma boendenge nini. Bozaka na bandeko. O bazalaka bien na famille. Babaluke la famille. Surtout, soko salaka e malam. Otangisaka e ba classe. Okotisaka e hôpital. O dépensaka na vie na e. Soki akomi habité na esprit impire. Okomi premier ennemi na e. Kolukate acclamé yondeko nanga molingami kati na Yesu. Tala pourquoi eza important na vie na biso ya koyambaka Jésus-Christ de Nazareth tous les jours na kati ya bomoi na yo comme ton Seigneur et Sauveur personnel. Soki ozoyamba Jésus tonga na sina yambaka Jésus na bomoi nanga oyambaka ye me ozotambola na concordance à l'ilobate ozo se trouver na l'ilobate. Tu dois te correspondre avec la parole de Dieu. Si la parole de Dieu ne correspond pas avec ce que tu fais, c'est que il faut renouveler la alliance na ona Jésus, ba relation na yo. Il faut zongaka parce que esprit impire na kati na moto, ba kolonga ngoka na kati ba prière de supplication. Kozwa kata na kati prière ya supplication, ko implorer la miséricorde de Dieu tout puissant à Jésus-Christ. Ya koyebisaka Jésus yaka na bomoi na ngai.
Jésus yaka na bomo inanga Jésus nga na yambi lokola mokonzi pe mobikisi nanga yaka kokangola nga Jésus na makambo nga na yebi kokangwa manga mokote na bisika oyo ngai na koki kokimela te parce que molimo mabe soki ekoti kati na moto eza pasi esengaka prière o babengaka en esprit et en vérité. Nde bozomona lelo mabe eleki. Nde bozomona lelo baza na somo te. S'il s'agit asala likambo ya lingi bozoloba mwana penza kokosa likambo bwendenge ni nono. Esprit impire soki ekoti kati na mwasi na yo, soki ekoti kati ya mobali na yo ndeko eza pasi. Tango bozo tambola sans Jésus-Christ dans votre vie, boza bakor terrain oyo milimo ezo kokota ya ndenge na ndenge. Soki pe elingi ekbebisa bonheur na yo parce que esprit impire aza molinga mina biso te ndeko nanga. Aza molinga mina biso te. Esprit impire, nabiso, Bible zolobango, na 2 Corinthiens 6:14. On n'a rien de commun avec les démons. On n'a rien à commun. Ayeko sepelisa ote ndeko nanga molinga mikati na Yesu. Ayeko détruit bonheur na yo. Okomono zaki na mwasi no ya bien. Oya zaki lipamboli po na yo. Ozaka moto bato batiolaka, moto bato basekaka, bando kutana na mwasi na yo, vi na yo ekoma malamu banda bokutanaka na mwasi wana. Ozangaka voiture okomi na voiture, ozangaka bandako okomi kovanda na bandako ya bien. Mais ennemi no ya liboso komi mwasi wana, okomi kotale ozolia mino, oboma kaka, esprit impire kati na moto. Soki pe mwasi motaza habité n'esprit impire eza pareil nde yango bozomona mobali abomi mwasi mobali abwaki mwasi l'étage mwasi atie mobali mbeli. Attends, ça ce n'est pas les œuvres de Dieu. Et pona koboma mutu kotangisa makila eza eloko moko eza na puissance moko ezaka facile. Mais si tu vois quelqu'un arrive à faire ça, dis-toi qu'il n'est plus seul. Ba deuxième personnage balati bilonga bato balati banzoto bato mama soki ozana Yesu Masia te bakomi komona yo na butu yo ndoki bakomo sakanela yo. Esprit impire ekoko banda kotambiso bolumbu otambolaka mwana mwasi olataka bakilota malonga te. Mwana mobali ozasu na stop te. Esprit impire kati na moto eza bosamboli. Eza eloko eyeko bebisa po lelo milimo amabe ekomi ebele ezokota na bandenge ebele molimo mabe kati na moto eza na makambo ebele oyo eyeko sala na kati na bomoi na bato ba esprit impire mususu pona ko détecter ngo il faut zala na molimo musango ozala mama ou moto na mabondeli ola ebi ko bele la Jésus en esprit et en vérité. Po yo yeba ke oyo eza Jésus eza molimo ya mabe po ebele basali nango pe na kati na Yesu Masia ba bengi yango molimo mosatu me démon. Oka par exemple tazo tia mosape na litoi allo eza molimo mosantu te. Eza yango te. Saint-Esprit bamona kete yo koma kosentir aspect moko emo etalaka yo. Otambola kosentaka aspect moko ezalaka na yo. Okoma me ebangisa kote. Ekoma koluka donc ekoma yo deuxième personnage. Fais attention. Bosala attention. Yango Bible lobaki mukola suka ebele bakozala surpris. Ebele bakozala surpris.
Yango pozo mona lelo makambo ekoti ebele, meme basi, meme mibali, ekoti ya minene na kati ya bomoi na bato, parce que bato bazana du mal, ya koyamba Jésus, lokola mokonzi pe mobikisi na ye personnel, avanda na kati na Yesu Masia, afungwela Jésus motema, Jésus akota vanda na kati na ye, apelisa mwinda ya bomoi, bokomi ba corps terrain. Corps terrain et ko détruire yo bonheur. Corps terrain et ko saliso makambo mabe eza ennemi à bonheur na yo première de choses. Basenga ka pardon te même asali yo mabe. Akosengo pardon te bami kiti sakate ba ebi angote. Yo kaka fosenge pardon. Même papa nandako, même maman nandako. Si tu remarques que asenga ka pardote parce que molimo mabeza na orgueil démoniaque. Dekonanga katina Yesu. Lelo molimo mabe esprit impire ekoti ebele ndo moni yango ba mama ebele bazozo ba cancer ba utérus bazozo ba cancer mabele parce que yo monaki mobali wana tondi samane na milimo mabe obimi na ye okoma muto ba maladie parce que oyo zo bima na ye oyo akoma korenye kati na ya kabolaka nzoto aza esprit impire. Ozalaka munene tokoma tala munene okoma tala libumu okoma na banzoto nozo tala ngobo nzoto no eza ya kobeba ozoyeba lisusu te mobali okomi impuissant obimaki na mwasi oyo aza na besprit impire okomi impuissant makasi ezaka su te makambo esimbaka su te. Ndekonanga kaka parce que bozako ignorer ce qui dit la Bible. La Bible nous dit bien en dehors de Jésus, il n'y a pas la vie. En dehors de Jésus, il n'y a pas la vie. Comment tu es, tu aimes la vie, mais tu es celui qui est la vie. Est-ce que c'est possible? Est-ce que c'est possible? Hein? Olingi, on vit qu'une seule fois. Mais c'est toi qui l'as dit. Si tu veux vivre une seule fois, tu vas vivre une seule fois. Mais vivre la vie de Jésus, c'est éternel. Ce n'est pas vivre une seule fois. Ndeko, le temps est mauvais. Oyo bino bozo mona na miso. Eza muke. O bozo mona te eleki ebele. Kati na légion. Yemoko azaki na plusieurs démons au babengi légion. Et c'est pareil aujourd'hui. Okomona mutu mususu mutuka ya ba problème. Mutuka ya ba problème. Ye pona yeko makambo nyoso eza examen eza kaka makambo nyoso eza kaya minene. Makambo nyonso eza kaya minene. Nyonso eza examen d'état. Nyonso likambo lopete ezaka te balobaka netika te. Okomona bato ebele bazaka na mabunga il tourne en rond. Bakoka suko raisonner bango mon côté parce que intelligence na yo ezaka sou na placité bakoma koti kele instinct ya minute soit ka bo moto linge zonga à comprendre mais pourquoi j'ai fait ça, pourquoi je suis comme ça taya elongwe ke même si on remarque que alingi a changé lobi mona mutango a changé azongi nenga zalaki yozo comprendre tende konanga tokota na ba prière à supplication toke ko fuka mela Jésus. La Bible nous dit dans Jérémie 9, cherchez les pleureuses qui viennent pleurer pour notre cas. Bato baebi kolela, ce n'est plus le temps pour ça lolendo. Ce n'est plus le temps pour lataka soki ndenge nini. To komi na tango ya kolela parce que l'esprit impire et tondi mokili et habité ba corps ya ba nos frères, nos sœurs, nos enfants. To komi bato na mawa bana bazoka suba mama te bana balingi susu koyoka te ate lokwane eza mabe akandiango bendela lokumu. Ndo Bible lobaki nos ennemis, nos premiers nos ennemis, ce seraient les gens de notre maison parce que beaucoup seront habités
par les esprits impurs. Deuxième personnage. Baza contre la loi du bien et ce sont les ennemis des gens du bien. Ndekonanga. Accrochons-nous à Jésus-Christ. Priez. Boluka Yesu. Pour ceux qui moi n'ont pas comme habité l'esprit impur. Nde banana bango ba oboma ba parents. Bango ba komata likolo a mutu. Ozaka mama respect mama malamu. Ba acte moi ne comme sambo isayo. Parce que les enfants sont habités. Pour na kwa mpeshango. Vandisaka banana o yambesaka bango Jésus-Christ bofukami. Jésus biso tozo yambo na libota na biso lokola mokonzi pe mobikisi na biso. Kota na kati ya ndako na biso Jésus, kota na libota nanga, yaka kosunga biso, bundela biso bitumbo tokoki na kobunda te Seigneur Jésus-Christ. Car il n'y a que toi et toi seul. Tu es bon Seigneur. Merci Jésus. Que Dieu vous bénisse. C'était là votre servante Maman Rose Esther, la ministère de la crainte de Dieu. Soyez bénis.